yako kumi sanzamba na bi mulinja jili na zaki na mokumba zemi ya boti singana kimia kumbwa mwana Samuel Ushinji. Soki boka ki papa mwako atemwanyaki ya kiasali treza bota kate mwana yeo Samuel Ushinji. Alobia sali treza zobota te. Benzambe ya mulindo apesi bango mwana ya garson kombo na ye Samuel Ushindi.